Uta mokili ekelama esali mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vuamu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi baindo na pongi. Matondo mingi na bino na tango pe ngonga iye bomeseni bongo kopesa biso na nzela ya emission na bino mokolo mwa lelo, esika wapi toyaka bongo koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain moko ezaleli na kati ya bokoko na biso baindo. Totondi bino penza, botondi bino banso na bisika iye bozwami, tika ete tango pe ngonga ekoki oyo wapi penza tosimbaka bongo babuku na bikomeli na biso na ntina ya kokoma manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo. Kasi yambo ya manso topesi bino bambote, bambote, bambote ya mingi na bisika nyonso ye bozwami. Solo tosimba pe toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkenge ya 18 na kati ya bopemi na biso ya mitano, sanza ya zomi, eleko ya minei, eleko ya kisiu, mobu monkama na tuku misato na misato na kati ya manaka na biso oyo ebanani bongo na manaka ya bapaya. Mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo dimanche le 19 juin 2022. Tokobalisaka manaka na biso bandeko balandi na manaka ya bapaya na ntina ya bososola malonga ekoka bongo kozala na bangambo mibale na ntina ya koyeba ete na bino bayinani ti bomaîtriser manaka na biso na kati ya calendrier africain. Esengi na bino mpenza koyeba yango nde ntina oyo tokobalisaka yango mpona kopesa mpenza bososoli ya malonga ekoka bongo kozala. Kasi toyebisaka na bino ntango nyonso ete na nzela ya émission ye nde kosunga bino mpo bokoka bongo koyeba mpenza malamu malamu manaka na biso lolenge kani yango ekotambolaka. Soki bankoko sopi mituna mikozala, bozanga te na kobenga biso na banimero oyo ezali bongo affiché na setando na ntina ya kozwa mpenza bandimbola ya malonga oyo ekosunga bino mpo bokoka bongo koyeba lolenge kani manaka na biso ekotambolaka. Totondi bino botondi bandeko balandi ya Vuamu Television, so tokosukaka biso na bino wana te, se na ntina ya kolimbolela bino manaka na biso na kati ya calendrier africain. Kasi tokoyaka lisusu okati ya mabota na bino na ntina ya kotombela mpenza na bino bambotama elamu elamu na bino babotami nyonso ya mokolo mwa lelo na bisika nyonso ya bozwami. Totombeli na bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote. Tata Mokeli akanisela bino na kobakiselaka bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino ntina ete bokokisa mai bosili ya koya na yango na mokili na bino. Mpe lisusu baye bokosepela bongo totombela bino bambotama elamu na Vuamu Television. Tolobaka yango ntango nyonso ete avant 48 heures manaka na bino esengi ekomela biso na mesa ya mosala, tolengela yango mpenza lolenge yango elongo bani na ntina ya kosepela lisusu bambotama na bino banso bisika bozwami. Totombeli na bino na mosika bambotama elamu bambutukulu ya mbote. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Solo bandeko balandi ya Vuamu Television, biso na bino yambo tokoka bongo kokabwana, tokozongaka lisusu kuna epai ya Nkumungala kotala nini iye balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tozwaka moko ya liteya. Tika tokoba bongo kokabola mpenza mawa elongo na bandeko na biso mapinga baye basili bongo kobungisa ya bango bomoi kuna na eteni ya frontière ya Est. Tokabola mpenza mawa elongo na bango esika na Nkumungala. Biso na biso tokutani na nsima ya elema oyo tolanda yango na bokebi. Ya solo bitumba na Kongo ebandi lelo te o. Peuple congolais tozali nde kosala nini mpona kosilisa bitumba wana Kongo? Tolongwa na distraction po ete bitumba esila. Tosengi na pouvoir pe opposition, ba mangomba, ba journaliste, ba musicien, ba comédien, ba commerçant pe ba sportif, toyoka pe nanu mawa mpona bandeko na biso ya Est. Totika nanu kosakana ye, tofongola miso, tolongwa nanu na distraction. Bandeko e, boyoka nanu likambo oyo. Soki moto ezali kopela na chambre, yo ovandi na moninga no na salon, oyebisi na ye ke asunga yo mpo na koboma moto oyo ezali kopela. Ye alobi mm nga naza kaka wana mpo na kotala ndenge moto eza kopela. Eske komona ye moninga malamu? Biso bana tolobi boye, tokufi mpe ebele na masasi mpe na nzala, tokomi bafaser. Kotanga ezali te, baboti bakufa na bitumba e. Totika nanu kosakana e, tofongola miso, tolongwa nanu na distraction. Etumba ezali ya biso nyonso bana Kongo, etumba ezali ya biso nyonso bana Kongo. Tozali loposo moko oo oh, oh, ya mwingo, totika kosakana e. Banani ye, banani bazali kobénéficier na bitumba oyo eza na Kongo? Banani ye batekaka mandoki ye? Banani ye bazwaka diamant, or, coltan, cuivre ya mabele na biso? Matondo mingi na bino bandeko balandi ya Vamu Télévision, etando ya bonsomi, ya bwania mpe ya bolamusi. Baindo na pongi, tolobaka na bino ntango nyonso ete maimanso tokotielaka bino ya Vamu Télévision ezalaka na ntina ya kolamusa makanisi na bino. Solo pasi mpe bongo mawa, ntango nyonso tokolela bato bali bongo kobungisa bomoi na bango na balolenge nyonso na ngambo ya monyele ya ekolo. Bakonzi, soki bolingi population na bino, bolingi bayi mapinga na bino, boluka esika solution ezali, bokoka bongo kosala. Pamba te mbula o mbula, butu o butu, ntango nyonso tokolelaka mpo na likambo ya moniela ya ekolo. Likambo si eyebani nesongi andi na fumu kosoki ya monzala mpana na ngola koloba ntango nyonso bitumba wana ebandi wuta ntango nini. Mondele mayele mabe na ye, mboloko abatami na nsima, azali kokosa nzoko na ngubu. Bango kuna bazali bongo kowelana, kobendana, nani aleki moninga na makasi. Nzoka mboloko aza na mokili, atikali kokanga ngubu singa na mai, akei mpe kuna akangi nzoko, akotisi bango na kati ya conflit. Nzoka ye libanda akoseke na ntango bango bazali bongo na kati ya kobendana. Nde je ezali koleka bongo na eteni ya moniele ya ekolo. Bitumba oyo ezali ya Congo te, ezali ya Rwanda te, ezali ya Uganda te, ezali ya Burundi te, kasi bitumba oyo mondele nde azali nsima. Esengi kofungola miso. Ntango mokonzi ya banganga ngunza bali koloba ntango nyonso tokata relation wana, kasi bokomona kaka lokola lokola te. Tala lolenge kani bandeko na biso butu mpe moi bazali bonko kozanga kobungisa ya bango bomoi. Ekosala pasi mpe mawa mpenza na kati ya motema. Kasi tolobaka ntango nyonso ete na nzela na esongi ya nzela mfumu kusu ntia monzala mpana na ngola mokobi misala ya mfumu Kimbangu, mozipoli ya mai mabombama nyonso oyo bakolobaka na biso ya kobwaka ezalaka te, nyonso ezalaka ya kotia na kati ya nzela. Soki totia yango na centre, bomoi na biso ekokumba mpenza mbongwana mpo tozwa mpe kimia na eteni ya moniele ya ekolo. Topesa kaka matoi, toyokamela mai oyo nesongi ya nzela bazali bongo kotalisa mpo na biso. Matono mingi na bino bandeko balandi ya Vamu Télévision na bisika nyonso ebozwami na ntango mpe ngonga bokopesaka biso mpona kolandaka émission na bino mokolo mwa lelo. Soki bosepelaki na biso, tika tozongisa mpenza matondo ya mingi, ya mingi, ya mingi epai ya Tata Mbala Mantiadila kuna na nsima ya kamera, petit mais costaud, mpo nini te na Nkumu Ngala 9 Lumière na eteni ya montage émission mokolo mwa lelo. Mpe na bino mpe lisusu bandeko bandi ya Vamu Télévision, totondi bino botondi na bisika nyonso bozwami. Kimia ya mfumu Kimbangu ekoka bongo kozala kati ya mabota na bino. Biso na bino tokutani lisusu mokolo mwa lobi na kati ya émission na biso Bomomesana. Botikala malamu. Totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango. Totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango. Totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.